ngando na maboko na libongo na ye azana mabele ne na lemba to soigner makambe belé na banzi bomona simalanga banjenza wana do ba lemba to telamba sika lemba ne batu bayeba kanso muto otamona lemba za fier banzela kitoko lemba zaki bien akala lelo fachi béton et l'on a ba mboka mususu et puis gouverneur bazo sangisi makanisi pona obongisa ko zongisa lemba ndenge zalaki bobi ke lemba na ba bandali ezaki na différence hein eza commune o batni so yoka sengo pona okendango donc musale zo sama ndenga jete bien mo l'image parle d'elle-même na simananga anjenza eza po esala ebongisa nzela o eketi na maison communale ya lemba mwana mboka Didier Kabela Litenge mbote na yo mbote madame Mujinga mwana mboka Didier Kabela Litenge tango na tango ezala ba internet ya sika ba musu ba ebiote okolo wa komona opo yo zali ba bengo ngando na ngando ya libongo na epona nini komona ngai Didier Kabela Litenge nazali entrepreneur social elingi koloba ete makambo nyonso o etali société ngande nazwaka yango na maboko mosala ngai en tant qu'entrepreneur social eza ko saisir ba opportunité nyonso eza ko se présenter dans nature ko transformer yango na bien-être ya population donc nazali relations publiques naza ko sala pont entre les gouvernements et la population congolaise babengaka ngai ngando na libongo na ye pamba te mosala na ngai bipai biso nde tokolaki ndenge pe mokiza kotambola balobi chaque crocodile a son port d'attache na ngai ezali lemba port d'attache na ngai ezali moamba port d'attache na ngai ezali RDC na lela yango na ndenge moko sakana te donc yango moamba ezali port d'attache na ngai ezali libongo na ngai na ye kosema na yango mwana mboka Didier Kabela Litenge nazaki na salongo nazaki kotambola na lemba pamba mais namoni kuna liboso nzela prince babongisa kitoko na sima nanga namoni banjenza baosa musala esengoni ozala ngo lelo kota musala osama lemba bazozongisa ngo bandele mezaki muto atambola na prince azoyoka le lundi surtout le week-end muto ati bien otambola na ye yoza mwana lemba uzaka fier na lemba musala ezosala makoma pona obongisa banzela na lemba maloba na mboka na Madame, omoni eloko babengi développement ezali question ya bon sens. J'insiste, bon sens. Une commune, une province, un pays bien géré par bato oyo bazali na souci ya mboka et sengeli et se développer. Donc pona ko occuper ba fonction ba haute fonction politique, ba haute fonction ya gestion. Il faut oser na bon sens otia intérêt général liboso ya ba intérêt particulier. Donc to comprendre le que ce qui mboka na biso et connaître recul, ce qui zongi sima c'est parce que tozana ba modèle te. Tozaki na bato oyo bazana sens ya l'état te. Bazana sens ya intérêt général te, ba monaka sema benga na bango moko, ba monaka intérêt ya population te. Donc baye sika baye na makanisi ya changement yango moni moi ba jalon bazai ko poser par-ci par-là pour que mboka et kende liboso. Donc ezali c'est ma question ya volonté politique. Ce qui mboka na biso tambolaka te parce que tous na bato yo bazana volonté politique ya ko transformer société te. Oh pour mboka tambola esengeli ezana bato oyo batindami pona ko bongisa pe ko poser ba acte oyo ko tala intérêt général. Les apports extérieurs tondimi yango ezali mais ekoki ata mokolo moko te ko remplacer ba efforts locaux. Donc ba dirigeants locaux ba ke bazana mokumba monene et ceux qui bazali bien éduqués, bazali bien inspirés, bazali bien orientés avec une vision politique, avec un leadership transformatif, société nabiso et ko changer, Congo nabiso et ko se développer, bana Congo ba ko retrouver dignité na bango oyo ba perdre oyo ba komi komone le bango bipai na bipai pamba te ba konzi oyo ba kambaki biso miso na bango ezali sima ko servir ma benga na bango pe ko servir ba intérêt ba multinational na ba pays étranger. Merci mingi.
Mwana mboka Didier Kabeli tenge mela mwasi oyo mwa moke ope mama moke na loboko na ngai ya mwasi lokola pa za mama salote na loboko na ngai ya mwasi lokola pe azali mama nazali na mama moko na loboko na ngai ya mwasi mama ye moko aloba kombo na ye et puis na yebite ba yeba na papa Didier Kabela wapi na yebite soki ye pa za ngando ya moke ya mwasi to boni boni mama mbote na yo mama mama tonto yeba yo na papa Didier bande koleka na kaka opesi mbote okoti to boyeba ni banda kala to po ozali moko bangando ya mike na kati ya po ya bige ngando na ngando bundi bongo na ye donc ngando azaka pe na bana na ye na sepel mingi na motuna na yo na komi présenter liboso kombo na ngai mama Emily Atumbi Bangela président Didier na yebi aza président na biso ezate ke nazali koleka bon na moni ete aza président ya biso ya Lemba. Donc biso tozala kwa bangando mikie na kati ya libongo na kati ya kombo na ngai Emily Atumbi Bangela. Mama Emily na sima na ngai banjenza uzoka mabele nde zolinga bobanga te mabele zolingala bazobongisa nzela Lemba maison communale Lemba za mwa liboso pose misale ezosala mama Emily au sentiment de toute réaction des années pour la réhabilitation ya banzela babongisa Lemba. En tout cas merci beaucoup na motuna na yo na sepeli mingi na motuna ngo donc na sepeli mingi pona komona lolenge nini mokonzi mboka azwi lisusu initiative oyo ya kobongisela biso banzela oyo ekufaki bongo après 18 ans mokonzi mboka asekwisi lisu banzela wana. En tout cas naza na esengo mingi naza penza na esengo kote wana kutu ya kolobeza te pona ngai penza pona kote ya président pona kolobeza te po tozomona ezaka banzela te misala tomoni ebele tomoni mama yemo oyo ekufaki ndenge siko papa Didier Kabela alobi Lemba eza mabele na ye. Est-ce que lelo oyo toke na mapono babi ke papa Didier ba cheli baya bino bana Lemba boza fier pona opona papa Didier boye toza penza fier pona kopona ye po toza pe na posa oyo basali pe mingi wana bakende nano totala pe bato ya sika lolenge ni bakokamba mboka makaniso ya kala elongwa nano bato pe ya sika baya pe na makanisi na bango tel ke ba papa Didier Kabela toyebi ke misale kozala malamu po tomonaka deja ya malamu bongo soka komi su na ngwende wana c'est-à-dire que misale kozala ya malamu su koleka yango posa na biso ezake bato asika babima ya kala bakende nano po tomona pe misala na bango. Maman lelo ozali maman mais oyebi pe makambo eleka mboka parce que eza début ya candidat président de la République bato bazopesa bakombo mpona bowela ngwende ya kopona kokamba ekolo Congo démocratique mpona yo bato yango ifo bazala mitema ndeni profili nini ya bato oyo bakozala candidat président de la République na badepute nationaux baetozose. En tout cas mpona ngai na koloba ke bato baza kokende kotika mpona kozala président ya mboka esengeli bazala na motema ya malamu bazala pe bato bakozala kateki bake kuna mpona bisengo na bango moko ndenge touti komona ndenge na mibu euti oleka donc bazala lokola fati beton voilà bazala lokola fati beton tomona nde misala mais ezala te bovandi mbula mobimba mbula ebele ya eloko te tozala bato pe baza bana ya Congo baza na bolingo ya Congo basala mpona Congo nde bato biso tolingi bango wana lokola ba président Didier Kabela lokola président Fati ndenge tozomona biso moko ndenge misala eza kutu ya koloba te donc tozomona. Mama Emily totonde botondi oyaki po papa Didier Kabela mela mama imuke yo pozo maloba o témoigner po mama nda loba solo mama so batuni ndenge ni elekalaki mama loba ka solo mama loba likuta te po likute bongi na mwasi te mwana mboka Didier Kabela tenge tozongi na yo lelo ezali le 9 septembre ezali début ya ba candidat président de la République to moni matata ponyo bato ndenge na ndenge babandi ko keno tika ba kombo po ko wele bonga ya ko kambeko le Congo démocratique commenter ni ko sa lokola en tant que politicien pona lelo début ya dépôt ya candidature ya ba président de la Madame Merbotondi processus électoral oyo RDC est engagé na yango ezali irréversible et puis ba élection lokola scrutin il y a municipal, local, provincial, députation nationale, ils ont convoqué. Il y a national, il y a présidentiel qui convoqué. Le processus électoral est commis complet. Et Sengé Nabiso, Tokata Yangote, processus électoral et Kenetina Souka, le 20 décembre, Tozwa Bakonzia Sika, Oyo, Bakoeba, Denini, Bako Komisa, RDC, Paradis.
pe ba population na yango ba reprendre dignité na bango. To tondi ba kondi aseni atako bato ba pesa ki bango confiance te mikakatano atako malumalu bango na ndeko basengezi babandaki makambo ya seni tomoni ba mikakatano pe bizangaki te tozokele malembe ti to ko améliorer na yango ba ebanso bakanisaki ke elezo salama te tomoni ya solo ke mapono masengeli ko salama et puis moto moko pe akata yango te négociation salama te comme balancer déjà depuis la candidature il y a candidat président de la République et là comme malamu et comme ici processus complet donc le 20 nous a maintenant rassuré que élection il y a solo eko salama élection ya solo ko salama na sima nga bo makelele bo banga te misala esa na lemba ba do bongisa pena nzela donc ba mona donc to beti li solo pe misala ya simezo mona na yango biso zaka oninga na avena mais to za o seba po lemba kala mite ela te lamba sika mona mboka Didier Kabeli Tenge to beli kamu ya match le 9 septembre na école Congo démocratique ezali dernière phase éliminatoire il y a Côte d'Ivoire 2024 Léopard bazobeta bongo na équipe ya Soudan du Sud chance nini opesi Léopard mukomwa lelo kala mingi te babi stade déjà plein bana mboka aussi batoni pona kota match yo pesi bongo chance ni botonde yambo na kota na makambo matali lisano ya ndembo maboko ngizi esengela ngai awo to makambo élection nani asengeli kozala kanda président de la République pe nani congolais akoyi kopesa ye maboko makoki poke akamba Congo lobi Congo ezali ya koteka te Congo na biso ekoti na pokoso mingi congolais a perdre dignité na ye lobi ezalaki sima lobi ezalaki tokundolaki mikolo ya Kondo Marechal Mobutu oyo bato nyonso bazali ko regretter lelo ba congolais ba perdre dignité na bango unité nationale comme perturbé niveau de vie transport maema so ezalaki lobby ba valeur et comme lelo ba anti valeur tolingi président oyo akoya na mbala aye ba ko résoudre ba problème majeur ya RDC ba problème majeur ya RDC zalini d'abord liboso insécurité alimentaire bato congolais baza kolia te espérance de vie à la naissance ekoti ezongi sima ba indice de développement humain ezongisi RDC sima ya ba pays surtout oyo surtout ezalaki même ba indice bengi Mo Ibrahim Congo a commis na ba indicateur ekomi rouge il faudrait candidat président de la République oyo azala capable ya ko résoudre problème ya insécurité alimentaire azala capable ya ko résoudre ba problème ya ba infrastructure de base et infrastructure de base exactement ba hôpitaux ezala banzela ba infrastructure routière ferroviaire lacustre fluvial nyonso eko kozonga nzela ba voie de communication eko kozonga et puis congolais azonge la dignité na ye production ezonga pambate tozali pays oyo ekoki ko booster développement à partir ya RDC Afrique centrale ko se développer et puis à partir ya RDC Afrique mobimba eko se développer profil ya bato passé na bato mususu eko rattraper bango article 72 ya loi électorale lobby il faut être de nationalité congolaise donc il faut la de père et de mère et puis baebanso baebike bazali na ba indice wana oyo baboyaki loi chani na kasi basengeli komitika na libanda na yango ozala congolais d'origine ozala âgé au moins de 30 ans et puis bati peu facteur oyo expérience passé na moto batala yango profil na ye à répondre à profil pour na matali match mokobeta maleo na Stade de Martyrs na kanisi Stade de Martyrs zala Stade du Veme et lati robe ya sika ba joueur nyonso ba province tsengaki na bango nyonso ba répondre par nationalisme ba ye pona kopesa qualification na RDC likamo ya mabele ba tergiversa kanango te tozaka na mboka moko RDC ezali likambo ya bendele en tant que congolais de père et de mère et congolais oyo azana et puis na sens ya kozongisela Congo dignité na yango esengeli RDC elonga pe RDC sengeli kolonga pambate ezala match nul ezala to la victoire to kolonga pe to retirer RDC ezalaki pays moko
nation sportive il faut siko eba nozongela lokola pe kondo papa Etienne papa Félix Tshisekedi akendaki ko kundula kosambe longo pona kokanisa mémoire ya tata Maréchal Mobutu makilone kotelie na kanisi tokolonga ya solo parce que Maréchal du Zaïre a investi mingi dans l'homme, a investi mingi dans le sport, yango wana lokumu ya RDC ekendaki makasi à travers le monde entier. Olobi penza lokola yo po supportaka to pe o soutenaka mingi makambo etali sport o lobi yango penza moyen na pesa commentaire ezati mwana mboka Didier Kabela na ningaki so to pesi commentaire ya makambo match to kozonga makambo etali bongo ba candidature to pe politique mwana mboka Didier Kabela to moni ba candidat député ya na kati ya ba to ba koza ba candidat ba député nationaux bazali plus de 20 000 candidats. Na ebiti yo parmi bato no sali bato ndenge nini bakoza lobby lokwa ba député o bakozo pena ba décision so ko so ba idée so pona ko bongo la pena mboka to moni bato ba ye belé ko na ko est-ce que bato na nyonso baza souci ya ko changer ya développement Congo ya ko changer makambo to boni ezali nyonso wana ezali ba indice ya pauvreté ba bate ba dirigeant kibiso ba lakisi na bato ke motopo a réussir et sengeli kaka ake na politique bakamati eloko babengi éducation bazongi sango na sima allez-y comprendre même na 2006 balongola ki facteur éducation niveau d'études dépend de bakanda président de la République na bakanda député national c'est-à-dire moto tango tangate ti na pe moto tanga zate pour na biso école éducation ezali lisusu indicité que ya moto oyo azali na bagage o azali na nzebi atako soki ayebi likamote mais lokola bongo boye bufungwa na monde na univers mobimba akoki kozwa solution phénomène chance loko pamba alors moto nyonso a lingi kaka akoma politicien parce que à monaki moto moko atangate le azaki le chef de la classe a commis président de la République o pas tangate o to ebi esika utate a otika kaboye même baninga na école primaire to bangote atanga opité atanga selo komoko te a commis président de la République au moni mutu kaka boye azaki tanga mususu chef azaki muyibi mala moko a commis bourgmestre a commis voilà les antivaleurs et mataki mingi yango susu batuba désacraliser fonction politique député azali moto azali modèle pour la nation babengaka bango honorable moto yo azana éducation oyo azana profil exigé azako kamata makambo ya population simba yango na maboko pona koyeba makambo tele population il faut yekola yango yo yekola yango to koyeba ngo ndeni po oteya moi maté mokende balobaka na pédagogie dans notre beau métier pour donner un cours la main il faut en connaître long pour un bras long comme un bras donc OK kaka boy ozo compter sur ba conseil makambo otali mboka ozo bangote finalement ba désacraliser yango bazongi sa ba critère o sengeli bazongi sa éducation ba pesa yango valeur nango oyo ezali na kati ya société alors mais ba candidature floraison ya ba candidature et ça dit na pauvreté na bato bazangi misala ko sala oasivete wakuna okuna longaki bongo na sanitoza sur ba modèle était voilà le vrai problème au moni foisonnement ya ba candidature c'est le manque à faire ba moni que source ya réussite ya moto ezeka na politique parce que classe moyenne ezali sous-souté tout ça a deux classes dans mboka na biso classe ya ba pauvre na classe ya ba riche nde ba kamati mbongo tu ya république na mboka na bango pe ba bombi yango pona ko égoïsme na bango ba koya ko tanda yango wa na ba élection wa pona ko corrompre bato pona ko pesa na bato pona ko somba bato ndo ko somba voilà sens même ya bomoto zaite ya déshumanisation ya être humain forcément il y a une explication c'est la pauvreté et puis manque de critères pour côté comment accéder à la fonction autre fonction il y a gestion en mboka moi mboka Didier Kabela Tenge na banzi ke yo posa candidat na kati ya baiko le bonga lokwa ba député nationaux to yeba lelo so di chance ya kolekana lokola député projet ndambo atama mkato bisanyo sote ndambo eloko nini obombi ya malonga pona bana ya na ebite district ya Mwamba
district ya Mwamba na commune ya Lemba bike Lemba eza Paris na yo eza paradis na yo mwandambu ya makanisi so na bana Lemba okoni na Lemba botami na Lemba oza na 2 minutes pour expliquer so nyoswa. Madame, ce qui moto ayebi so que député aza na projet de société à Kosi. Député aza na projet de société hein, projet de société ezalaka ya gouvernement. Il y a un gouvernement qui est en place pour gagner l'élection. Il y a un projet de société. Le rôle des députés, il y a voter la loi ou il y a avantage de la population. Le rôle des députés, il y a contrôler l'exécutif. Voilà le rôle des députés en Ghana. En tant que député, il y a un projet. Le projet, il y a un projet. Il y a un projet. Il y a population kokende ko voter loi oyo ko s'adapter na yango oyo ko lukake ba problème ba opportunité ya RDC ezonga na maboko ya population na contrôler exécutif pour mission à l'état parce que nazali autorité budgétaire ngambo na votaka ba loi na votaka pe loi budgétaire naiba loi nga na voter yango est-ce que ba saeli yango kuna so ba saeli ngo malamu te na kena sali rapport nango ba kamati moto ona ba cheye milolo baki ko tse pour que impunité za sous na mboka na biso te tala mosala député azaka na projet de société. Mwana mboka Didier Kabila tozoke mwa muke pana kokende kosukisa mwana mboka Didier Kabila litenge yo olobe sala makamu mingi ezali ba action sociale kopesa ba mama bongo ba formation pour lobby ba autonome mais lobby eleki ezaki bongo journée internationale d'alphabétisation kalezaki au moins ba école ba commission d'alphabétisation lelo c'est comme si batoko ba komo yoka soni so esika ba komi alphabétisation bazoka soni pona kokende koyekola pona yo importance nini toko opesa na alphabétisation ming na ba mama surtout ba mama oh bazaki quand même libaku ya kotanga classe té est-ce que na place opesa bango formation ko sangisa alphabétisation na formation té pona ko pesa bango pe makoki tant monsieur ko yeba kokoma ko sala moi misala muke na yo tangi bongo kokoma maloba na mboka na yo. Merci maman, alphabétisation ezali na litomba linene parce que moto ya tangi té soki balingi ba bruture bino ba aliéner bino ba coloniser bino ba kobanda d'abord na alphabétisation omoni babiloko ba komo koyela biso ba distraction oyo ba balobi par exemple pona okoma bourgmestre diplôme ezate yaka na mo expérience na yo soki ya moke ya nani wana mais na ba mboka poto ezali na gestion monene gestion ya nani ya commune eleki même kozala député national parce que ozana budget na yo mobimba oko gérer yango so ndeni soko biko tanga te o biko komate ba ko signifier makambo so biko signer yango te donc ezali politique ya occupation oyo ba ele biso na mboka oyo ba dérégler système ya éducation ba to batanga te phénomène chance eloko pamba otanga te omoni siko ba to bio na ta tangi na ko na mbongo na ngai na tangi te na ko na mbongo na ngai o kuna président de la République tel est-ce que tanga aza diplôme donc ba désacraliser éducation même pour nos tala pour nos même conseiller communal il faut exiger le niveau minimum parce que yango ne ko refléter à gérer bateau comment gérer ça s'apprend à l'école mais comment tu comptes ça alphabétisation valeur to valorisation to lutter pour te alphabet base à sauter ba accession na ba fonction importante na vie il faut répondre et répondre na culture et ça la que bate bakenda kelasi bakana olexango pamba ba parents oyo ba bimisaka makuta na bango pona otangisa bana na bango balekisa ngo pamba po mutu moko azaki ne kaka fanda ye sire sekete pas comme sala afandi kaka boye mbala moko a se retrouver ministre a se retrouver à Kenya rébellion a comme général a comme diriger bateau donc tous les lots il faut toyokola to bana alphabétisation cours en français maman moko politicienne abaki ba meka ko saba organiser ba cours d'histoire ya français ndenge zaka na alphabétisation ezala bisika nyonso pe batu nyonso batanga ki ba meka ko améliorer su ba olinga ko améliorer su français na bango pona ko matisa niveau ya enseignement mboka na biso pe batu baza na niveau ya malamu na o etali bongo ko tanga pe na ko koma est-ce que vous êtes sûr que maman na za raison maman français ezali éducation te éducation ko pesa na langue nyonso
yo kanisi soki bakuru bapesaka biso na bafrançais so bapesaka yango na balangue maternelle mathématique oza kopesa bato na lingala chimie oza kopesa bato na lingala bato bangai bacomprendre yango encore beaucoup plus mieux que soki opesa bango na français ezali voix oyo et qu'on permettre mon doté qu'ils a bien éduqué. Et ça c'est un simple moyen de communication, mais alphabétisation et qu'on sale manaba langue et surtout moteur au communiquer en gros. Et puis français comme on prend comme langue officielle, et ça c'est mode de la communication, l'alphabétisation, l'éducation peut se faire. Et l'éducation de base et on peut ça dans la langue nationale et puis besoin moto oyo a commis na bien éduqué, azali instruit bien éduqué, mais français ezali symbole ya éducation te ya moto azali mieux instruit. Et ça c'est simple langue ya communication. Mais sengeli batia ba critères méticulés, ba critères oyo ezali makasi pona kokoma na fonction moko songolo et ko pesa bato émulation bato bakoboma ndoto pour que ba kende bakoma na bisika bina. Au moins une faiblesse et assister à médication à Mokanabiso et décevoir bateau et belé. Système on a tourné non sans tenir compte de l'environnement local Nabiso. Normalement, chaque province, il fallait un mode d'éducation, un mode d'enseignement, un mode na langue na bango ba yeko la ba. Bo pesi bango na langue na bango bo combiner pe na langue bino pour une langue officielle. Pour moto comprendre yango mieux na langue na yeke soki boyebisi na langue bapaya moto atangi a comme université mais a diplôme na français mais a comprendre ma bien na français. Voilà un peu la différence. Donc éducation ezali très important batinda bato na classe ba yeko sa bango na minoko mboka na bango na langue locale et puis ce qui comme à un certain niveau la langue officielle devient obligatoire. Moi mboka Didier Kabela to bakisi rubrique na biso babengi yango lycée na mnoka mboka olimbole yango pe leçon tirée soki babi lelo na week-end lelo pe ça se lycée moko na langue na yo et puis o expliquer biso pe leçon tirée et kozani na ba bakozali bakolanda lycée c'est important ba tinyo so bakoza 1+ na pokwa lelo za week-end ngando na libongo na ye ngando elengi kolobate esika yo vandi obongisa yango moto mosusu akoki kobongisa esika na yo koleka yo moko te tolinga bisika oyo biso tozali tolinga commune na biso tolinga province na biso tolinga RDC na biso donc libongo na biso ezali RDC il faut to batela yango pour soki obate libongo na ote okolobi tango koya okosema wapi obonotelinga na balabala. Voilà, ngando na libongo na ye. Chaque cocodile a son port d'attache. Ngando na libongo na ye tozo kene mbangu kala mingi te match na salle de martyrs ezo banda do banzila ta musunzela o lekanza te po population nyoso ya Kinshasa batali kaka vers stade de martyrs na yite lelo soki ndako wana soki bato bakosuka te ba musuba bazati na prince na yebite mwana mboka Didier Kabela to komi na suka maso na biso to na émission na bino to sola bien avec Dedi Mujinga lelo loba nini ya suka mpona mukomwa lelo na maso to sololi o bato bakoza libakwa Orlando ba internet ou balanda biso na réalité les ADC pe partout wapi bako simba na masoma ito so mukomwa le libanini malonga to ko sukisa mukomwa le na yo to sukisi tozo kene maponomi awa tozo kene maponomi bo se référer na histoire ya Biblia ya Noé bo se référer na histoire ya Biblia ya Noé atindaki bandeke mibale tango mbula nzamba lengeko ko boma mokili atindaki lekel boso corbeau akende kutala soki mai makauki ekendaki corbeau akomaki kuna akuti bibembe akuti bakusu alei avimbi aye minene aye kozongisa eyanu bapesa kite esengelaki na Noé atinda ndeke mibale empenga akende ndeke mibale akendaki akende kotala tango mai makauki aye na nzete pona lakisaki mai makauka ke solo Noé ezali population corbeau azali motinda miba élu embenga pe azali élu population botala nani bokotinda bato bakokende oyo bakendeki
sa kozonga to pe oyo bakokende pe bakozonga suka ya masona kobeta yango wana ya kobakisa eza te bino moko bopesa eyano botika kaka kolanda bongo de dimunjinga tosola bien bozaki ebele ya kolanda biso wapi topesi bino merci mpona attention na bino mpe ntango nyonso bozwaka mpona kolanda biso mai tosolaka na bino oyo kobakisa implice mpo boyeba ndenge RDC ezotambola mikolo miye lokola toza na processus électoral mpe baactualité ebele tokutani mbala nsima mokomwa lelo tosukisi awa mpona kokende na stade de martyr totande baleopa baoganye Soudan mpona kokende na Cannes 2024 na Côte d'Ivoire tia obotika malamu tokutani mbala nsima